Papa, maman, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya mardi le 2 juillet 2024 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po yete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai natondi nzambe mokeli na nyonso po yete nzoto yanga na yo ekuti susu pema na bomoi pema oyo ngai na yo tofuteli yango mbongo te. Pema oyo ya motuya eleki wolo eleki diama. Tika ete nzambe oyo akumba malibela na libela. Na lobi merci epa ya nzambe oyo na bolingo na ye. Papa mama na ngambo mosusu ebele kati na biso bazali susu na bomo ite basili kokufa. Nzambe mutu apesa ki nzambe mutu azwi. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epa ina yawe. Ndeko na ngai na mokolo ya malamu sepela. Na mokolo ya mabe kanisa pamba te nzambe nde asala nyonso mibale po ete moto ayeba te makambo oyo ekoya sima na ye. Ndeko na ngai nayebi te probleme nini oyo ezali kotungisa yo kasi nzambe atiki yo te azali elongo na yo na libota na yo. Papa mama nyonso oyo ezali kaka introduction na biso. Motema ya moto eleki biloko nyonso na lokuta papa mama pe ekoki kobika te. Nani akoki koyeba yango papa mama? Yawe nzambe mokeli na nyonso ayebi motema ya moto pe asosolaka malamu makanisi na yango. Po na kofuta moto na moto ndeko na ngai kolanda etamboli pe misala na ye. Papa mama, yo batu boni osi okosa na bomoi na yo banda bomwana na yo. Lokuta na lokuta mokolo nini oyo yo okoloba verite. Memi kutu mwasi na mobali ndaku moko koyoka lokuta na lokuta ndeko na ngai sala keba. Nzela ya masumu ekumbaka na liwa. Papa mama moto nyonso oyo azwaka bomengo na nzela ya bosembo te. Azali lokola ndeke oyo avandeli maki ya ndeke mosusu. Boye, bomengo wana papa mama. Ekokima na katikati ya bomoi. Na katikati ya bomoi na ye pe eko komisa. Eko monisa bozoba na ye papa mama na suka ya bomoi na ye. Papa mama tosala keba na mokili oyo toyeba kotambola. Esengeli koyeba miso na yawe papa mama ezala kabisika nyonso. Pona kotala bato mabepe bato ya malamu. Maloba papa mama ya kimia. Ezali lokola nzete ya bomoi. Kasi maloba ya botomboki. Ezo kisaka motema. Yo batu boni deja ozo kisi motema na bango pona biloba loba na yo papa mama. Moto oyo azangi mayele ndeko na ngai atiola kamateya ya tata na ye. Kasi moto oyo andima kapamela akukoma mayele. Ndeko na ngai yeba kotambola na mokili oyo. Ndeko na ngai likambo na likambo ezalaka na tango na yango. Yango wana ndeko na ngai esengeli ozala na mayele. Papa mama tosala keba. So kito tangi na mukanda ya Ezayi 2 na vende balobi na biso boye. Botika kotia elikia na moto. Oyo bomoi na ye papa mama ezali lokola pema. Kati na zolo na ye. Motu ya nini azali na yango. Ndeko na ngai maloba oyo ekomeli yo ekomeli ngai. Papa mama esengeli koyeba.
Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Qui puisse sauver son âme du séjour des morts? Nde konangai, moto nini akoki kozala na bomoi pe azanga komona kufa? Nani akolonga papa mama kokima nguya ya mboka ya bakufi? Nde konangai, esengeli koyeba so ki totangi na Ecclesia c'est 3 papa mama na verset 19 tina 20 balobi na biso boye suka ya moto ezali lokola suka ya nyama. Bango mibale basuka kakaka ndenge moko akufaka mosusu pe akufaka kaka bongo. Bango nyoso bazali kaka na pema moko. Moto aleki nyama na eloko te. Nyoso wana ezali kaka pamba. Ndeko na ngai ozwami wapi mwana na Nzambe? Maloba na Nzambe na lombango nyoso oyo ngana oyo tokokabola na tongo ya lelo oyo eza na mukanda ya Jérémie 17 tobandina verset 5 tosukisi na 8. Papa mama, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Ndeko na ngai, tala liloba oyo Yahweh alobi. Tika ete moto oyo atiaka elikia na moto. Oyo ayeka melaka eloko ya pete. Pe atale laka Yahweh te. Alake la mama be. Akozala lokola mwanze te ekauka kati na esobe. Ekomona bola mute tango ekoya. Akovanda na bisika ya kokauka ya esobe. Na mokili ya Mungu wa epai wapi bato bazalaka te. Kasitika ete moto oyo achaka elikia na Yawe. Pe atalelaka ye apambolama. Akozala lokola nzete oyo balona pembeni ya mai. Oyo epanzaka misisa na yango kino na mai. Papa mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Ezalaka na somo ya moyi makasi te. Makasa na yango ndeko na ngai ezalaka kaka mubeso tango nyoso. Ezalaka na somo ya koyana ya mubu ya bokauki te. Pe ebotaka mbuma tango nyoso. Ndeko na ngai mubu wana elingi koloba saison. Ndeko na ngai yo ochaka elikia na yo epa ya nani? Yo yebi ete papa mama, Bible lobinanga na yo, c'est à la cire de son visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Okolia lipa na yo na motoki ya elongi na yo kino okozonga na mabele epai wapi outaki. Pamba te ozali putulu pe okozonga na putulu. Ndeko na ngai yo ozali kotalela nani? Ozana sante ya malamu? Bakati yo maboko te. Papa mama kende koluka. Okomona beta ekuke papa mama bakofongolela yo. Senga bakopesa yo koyiba eloko ya moto te. Batu mususu lelo oyo bakoma bakuluna. Moninga alike kosala na motoki na ye azwi quelque chose. Bango na butu bayeko kotela mutu wana. Tango mususu batinda ki bango bayeko matana batole. Bayeko longola po baboma mutu wana baboto la mbongo. Tango mususu babomi tata babomi mama. Bana batikeli bana bitike. Ende konangayi. Le père des orphelins. Ezali Nzambe papa mama azali komona. Dans sa demeure sainte. Yo mutu nyoso oyo osalaka mabe olingi kobongo la motema na yote Nzambe azali komona yo likambo nyoso ezana ebandeli ezana suka. Ndeko na ngai kosala ndeko na yo mabete. Oyo ki yo moko. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur à l'Éternel. Ndeko na ngai naza koloba na yo cha elikia na Nzambe na mutu te. Mutu oyo yo ozali kochela motema lobi ya kozala te ya kokufa azali eloko ya pete. Oye kamela mutu te akolongwa na ba plaisir na ye po yo okweya. Akolinga bolamu na yo te papa mama akolinga kaka maler na yo. Ndeko na ngai yo ozali motu ozali mokila te. Oyaki na mokili oyo pona kukumbela ka mutu sakite.
ndeko nanga nzambe oyo asala yongolu nazali koloba na yo na kombo na Yesu Kristo nzamba tigiote na bapasi na yo na maladi na yo nzambe oyo akokangola yo pe akangola yo na kombo na Yesu tika ete Yawe apambola yo pe abatela yo na libota na yo tika ete Yawe angengisela yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye tika ete Yawe amona yo pe apesa yo kimya na kombo na Yesu Kristo. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mususu ndeko na ngai zwa olio oyo otindela bandeko mususu ekomela bango na lombango nyonso nzambe apambola yo bye bye.